livre na biso ya Jean 3:16 ndenge toyebi biso nyonso lolenge oyo nzamba alingaki moto alingaki mokili nde atindaki mwana na ye moko aya kokufa aya komikaba mbeka azala mbeka azala libonza mpo ete moto nyonso akondimela ye akufa te abika. Amen. C'est-à-dire Christ akufi pona moto nyonso oyo akondimela ye ye akufa te. Christ alati maladi na kati ya bomoi na ye na nzela ya makila na ye esopani pona kodétruire la puissance de la maladie na katikati ya moto nyonso akondimela ye. Amen. Christ alati ba épine azalaki humilié pona ngai nazala humilié te pona yo zala su humilié te mais pona yo o vivre la gloire de Dieu na kati ya bomoi na yo. Amen. Mpona yo oseka mpona yo otambula mutu likolo mpona yo otambula su mutu na sete. Amen. Parce que les efforts de l'homme, alléluia, ezali komona na lisusu te makasi koleka na kati ya bomoi ya moto oyo andimi Christ lokola mokonzi mpe mobikisi. Amen. Na kati ya vie ya moto azali kobika l'amour de Dieu, l'amour du Christ. Azali moto oyo akomi ekelamu ya sika, akomi moto oyo Bible lobi moto oyo nyonso andimi akomi ekelamu ya sika, akomi une nouvelle créature. Et là qu'ici les choses anciennes, ma vie passée ezali lisusu na impact te na kati ya vie na ngai onali ko vivre lelo. Amen. Na kati ya vie en Christ. Donc et là qu'ici Christ est en moi, Christ kati na nga kati na ye, et la vie de Dieu est comme il partage à bomoi na ngai. Amen. Lokola vie ya Yesu est comme il partage na ngai. Lokola la grâce qui est Christ avandisami na kati na ngai elakisi bisiko nga na kokokate na kati ya bomoi na kala na kati ya ancien homme na ngai oyo nga na bandai ko forcer on na bandai kokokate, mais comme la grâce de Dieu qui est Christ habite à moi azotambolisa ngai, je vais vivre la grâce et je vais vivre la gloire du Seigneur. Amen. Amen. Elakisi grâce na nzambe yango eko accompagner ngai bisiko nga na kokokate par la grâce na kosimba yango. Amen. La maladie qui dérangeait ma vie et causa suna bisika te na kata bomoi na ngai, parce que la grâce du Seigneur yango ne simbi bomoi na ngai. Amen. Amen. C'est que je ne pouvais pas oyo batu bayebaki batu nyonso na mokili bayebaki ke ye eloko bakosala ngo te, mais par la grâce, comme la grâce habite à moi, batona ko bakozala étonné, parce que la grâce étonna akabatu pe et confondra akabatu. Amen. Les gens seront étonnés, confondus, parce que nakomi ekela mwasika et nyonso ebimi ezali ya sika na kata bomoi na ngai. C'est-à-dire ekela mo ya kala ezali lisusu na makoki te, ezali lisusu na makoki wana te ya kosimba mpe ya kodomine bomoi na ngai. Amen. Amen. Nzamba aza malamu. Et le bateau bazali ko vivre l'amour du Seigneur na kata bomoi na bango, bazali bateau bazali tellement assuré. Et alors assuré, plus que l'assurance obiso to futa kanatina mituka, plus que l'assurance obiso to futa kanatina makamuna biso na sena moi oy. Parce que assurance wana eko makape oliba peso batoa na yo, baluki bavoka, baluki makambo ebele na kati. Omona droit no kokipe ko zongo lisute. Droit no comme négociable. Mais l'assurance de Jésus est négociable. Amen. Amen. Si tu crois seulement au bandit qu'on vivre la bonté du Seigneur, au bandit qu'on vivre l'amour de Dieu, au bandit qu'on vivre la ngolu na nzambe, bolingo na nzambe, mawa na nzambe na kata bomoi na yo, na kata bomoi na ngai. Et ceci est kei ememinga musika na livre ya Esaïe. Esaïe 54, 10.
Bible ezoloba boye. Quand les montagnes s'éloigneraient, quand les collines chancelleraient, mon amour ne s'éloignera point de toi. Et mon alliance de paix ne chancellera point, dit l'Éternel, qui a compassion de toi. Alléluia. Dieu qui nous a aimés, il nous a promis tant de choses. Et nyonso oya prometa biso akokisaka ngo toujours. Amen. Amen. Mais awa lobi na livre Esaïe, atako ba montagne eko s'éloigner. Plusieurs montagnes ba collines eko ningana. Mais bolingo oyo ngana zaka nango envers yo. Eko tikala ko s'éloigner te, eko longwa te. Eko tikala pe ko ningana te. Alléluia. Bolingo onga na pesa yo. Bolingo onga na zalaka nango pona yo. Yango eko tikalaka kolongwa ta mukolo moko te. L'alliance de paix oyo nga na sala na yo. Yango eko tikalaka koningana te. Elobi Nzambe oyo azali na compassion, azali na mawa na tina bomoi na yo. Amen. Oyebi ba montagne ezali naturel, les collines ezali naturel. Ezali oyo mutu asali te, mais ezali oyo moto akuti. Oyo eninganaka te pe deplasaka te. Ezali fixe. Amen. Ça dit, ma montagne ezali loko ezali fixe. Mais comment est-ce que Nzamba lobana eloko ezali fixe? Ya statique eninganaka te, ebouchaka te, elongwaka te. Alobake atako tu montagne elongwe. Mais yango ezalaka fixe elongwaka te. Ba chaîne de montagne eza awa. Toleka ngo na Italie, tozo kende kota France, tozo mona ngo. Eko longwa ndenge nini? Alléluia. Ba voisin na biso Rwanda babenga ngo pe ya 1000 collines. Ba colline wana ekotika la kolongwa ndenge nini? Et comment est-ce que Nzambe akende ko comparer son amour akende ko bimsa ba colline, akende bimsa ba montagne? Alléluia. Eloko nini ekoki kolongola montagne? Eloko nini ekoki koningisa colline? Soki montagne elongwe eza grave. Alléluia. Soki montagne elongwe eza grave. C'est-à-dire Nzamba ningala kisa bolingo na ye, degré ya amour oyo aza nango envers yo. Oza n'importe qui te. Muto Nzamba ndimi. Muto Nzamba poni. Muto Nzamba lakisi bolingo wana. Muto abotami mbalasika. Muto abotami non na volonté ya mutu, non na volonté ya makila, non na volonté ya batu, mais na volonté ya Nzambe. Pe abengami mwana ya Nzambe. L'amour d'une mère envers son enfant, ou d'un père envers son enfant, et le père se sacrifie, quel que soit quoi, pour moi nanaye à mon abolam, azala malam. Amen. Ata kwa zangi mosolo, le papa va tout faire. Ata moula makolo, mpa foutre la ka mwana minerval. Il va faire des kilomètres à pied, car pour mbongo wana sana na poche, apesa mwana kende campus. Parce que yebi ki lobi na ye kozala ndenge mususu. Alléluia. Amen. Le père se sacrifie. Une mère se sacrifie pour son enfant.
Non, pas ce côté quelque part. Maman moni ki faut alia, mais moi alia ezate fo mwana na ende alia. Mievonga na kufa na zika na moto, mena kende ko sauver mwana nga na kati ya ndako. Lobi babenge mama o e azika elongi nyonso ebeba, me muta yebite abeba bongo pona nini. Nzoka nde abeba ye pona mwana na ye. Alléluia. Siko eloko nini ekoki koya kolongola bolingo wana ya mama wana envers son enfant. Alléluia. Il a dit que cette mère, quel que soit le moment, quel que soit quoi dans sa vie, a commencé à veiller de façon qu'elle est prête de se sacrifier, elle est prête de faire de n'importe quoi pour moi à vivre. Amen. Amen. Elle est prête de faire tout pour moi à vivre. Et nous avons un Père qui est notre Dieu. Alléluia. Et qui s'est donné lui-même en sacrifice. Il s'est donné lui-même. Nakolata nzoto ya kibomoto. Mpona biso tozala bato na esengo lobi. Mpona biso tozala bato tokotambola mutu likolo. Non, tout simplement na bokonzi ya likolo na ntango ezali koya, mais na tango tozali ko vivre na se ya mabele pe oyo. Amen. Tozala batu oyo batu bakokamwa biso, batu tango bakonotanga biso bakobanda oloba gloire au Seigneur. Mais les collines na tango nini yango ekoki ko se chance, ekoki ko ningana. Le montagne na tango nini montagne ekoki kozala effacer, ekoki ko longwa. Ba calamité tango yaka e buka kape ba montagne. Amen. Eloko ezaki statique, eloko ezalaki e bougaka te, eloko atoke wapi de génération en génération ezala kaka. Mais tango ba calamité yaka e yaka ko détruire et leki kota montagne et bouger montagne. Alléluia. Oh nana kota la TV mukomsusu na Sicilia na sud ya Italie. Montagne bandiko kita. Banda kuno sezaki likole bandiko kita. Frère, e bandiko kita lokola poto lokola mai ezo kochola. Ezo kita na vitesse montagne kwei. Batu nyonso bakimi. Donc soki na mboka na lelo montagne wana ezakasute. Alléluia. Amen. Montagne ezakasute. Ekita ekweya. C'est-à-dire, même si ba problème oyo na makasi ya batu na miso batu bakoki ko supporter te to bakoki ko maîtriser yango te, mais mon amour envers toi jamais eotika la rolongo. Alléluia. Oui. Même si okomi na moment oyo otikali yo moko, batu nyonso bakimi, olobi non, c'est fini, mais yeba ke nzamba zano elongo. Amen. Même si tokomi na période oyo, période ya coronavirus, ou ba scientifique bazokoka ko maîtriser l'oroté, où la médecine est incapable, frère, ya ko maîtriser yango, mais Nzambe azali wana, azana yo elongo. Son amour est toujours avec toi. Alléluia. Bapesi deuxième dose en Angleterre. Et là qui c'est que Angleterre est comme un pays aux alliés sûrs. Mais lelo Angleterre est comme un cas élevé pour les pays. Alléluia. Amen. Et ba pays seront comme banga la variante Delta, ils ont Angleterre. Ba oye baté ko zala ndenge nini.
Mais tangu batu nyonso bazo banga variante delta, tangu batu nyonso bazo yeba te tosala nini, mais sache-le, l'amour de Dieu est avec toi. Alléluia. L'amour de Dieu est kolongwate. Attaque ce qui terremoto et koti et quoi ici ba colline. Mais Dieu est là. Son amour, l'amour c'est lui. Azali wana elongona yo. Et akoti kalate, akoti kate makolona yo est chancellé. Alléluia. Akoti kate okoya okufana soni. Dieu ne permettra pas okufana soni. Nzamba ko permettre te okufana soni. Parce que son amour ezali wana. Yana onda koloba, l'amour d'une mère, quelles que soient les circonstances, quels que soient les moments, l'amour d'une mère envers son fils ezalaka ka l'amour, le sincère, le vrai amour. Amen. Donc atabatu nyonso ba kimi, atabatu nyonso ba boyi, atabatu nyonso ba lobi, en tout cas trop c'est trop. Mais l'amour couvre tout. Alléluia. L'amour supporte tout. C'est-à-dire l'amour de Christ envers nous supporte tout. Voilà la raison pour laquelle tant bazaki na kata barque pour pas traverser de l'autre côté, mupepe beti mbonge pesi maye bandi kokota na kata boatu. Baye kolibalobi mais ne vois-tu pas que nous périssons? Parce que la moussaye pona bango alalaki. Mais tant balobi ne vois-tu pas que nous périssons? Et là qui c'est que yozo sa la finta ya rolala. Yozo mona teke tozo ko kufa. Yozo mona teke tozo ko bunga. Dieu, Christ notre Seigneur Jésus, est allé d'abord dire silence. N'avant. Il est allé d'abord kokende koloba, tais-toi. Na cette vent, na tamoko difficile, oyo ba maîtriser kite ba ye koloba kwa ko maîtriser ngote. Akene na koloba nango silence. Botika no makelele ngana vanda kimena bato na bango. On appelle ça bango bolingo. Alléluia. Il est allé d'abord koyebisa le vent ze marin. Oya situation a vina ngai, oya situation a vina yo. Oya linge telema et bana ko détruire alors bana on en silence. Après azonga yebsa bango les gens de paix des fois. Alléluia. Après zong et panangai. C'est ça une mère. Devant problème, il intervient d'abord pour na sauver Muto ya lingi, son fils, son enfant. Et après, il vient chez l'enfant lui dire, mais mon ité na boyo za na faute, mon ité na boyo salibo, mon ité na boyo, yoko eko bongisa bo, koko sala ao. Parce que la personne qui peut le faire, ezaka mutuana, ezaka maman. Alléluia. Amen. Ce qui fait te comprendre à te. Mais ndenge nini, ye muyibi wana, mendenge nini, ye mu assassin wana, mendenge nini, maman na ye abimaka kaka liboso, a plaidé pour la moi na ye. Qu'est-ce qui fait ça? C'est l'amour. Alléluia. C'est son amour. L'amour d'une mère envers son fils. Atabino bomoni nyoso bomoni, mais maman à mon ango contraire na makanisi ya batu nyonso. Alléluia. Amen. Dieu nous aime. Na lingi yo comprendre que nzamba lingi yo. Na lingi yo comprendre que c'est pas pour rien. Opesa bomo inayo pa ina nkolo. Na lingi yo comprendre que un avantage nango il y a l'amour de Dieu envers toi. Alléluia. Amen.
et les particularités ya bolingo ya nzambe epai ya ba oyo ye andima epai ya ba oyo bandima ye epai ya ba oyo bazwa ba vieil homme na bango ekufa bakoma bikelamu asika eza que quel que soit le problème il y aura toujours la différence entre bango na bato misusu. Amen. Alléluia. Amen. Quel que soit likambo ya ndenge nini ekoya na mokili, quel que soit ba montagne yango ekozala brisé na ba volcan, c'est-à-dire makambo batu bakoki ko maîtriser te, makambo batu bakoki ko pesa solution te, makambo ekoki ko lekela entendement ya batu o batu basatandaki nango te, les montagnes yango elongwaka te. Yango ntango basalaka ba autoroute balongola yango te, batobolaka yango nde kotobola batie o tunnel ya Mont Blanc. Amen. Balongoli yango te me batoboli bakoti na katikati ya montagne tunnel ya Mont Blanc. Yango ekolongwa kaka mukolo calamité moko ekoya naturel, mvula moko ebeti, mupepe moko, terremoto moko esalemi ebuki yango. Mais na kibomoto na batu balongola yango te. Amen. C'est-à-dire eloko ekoya eza na entendement ya batu te, eza na mesure ya batu te, mutu akoki yango te, mutu nyonso abwaki éponge. Mais Yesu Kristu akotikalaka jamais kobwaka éponge likolo ya vi na yo. Alléluia. Amen. Ako abandonner nga te, ako abandonner yo te. Quel que soit quoi, ako abandonner biso te. Je suis avec toi tous les jours. Tous les jours, l'amour de Dieu est avec moi. Tous les jours, l'amour de Dieu est zanange elongo. Amen. Si mukolo nga na kufa, l'amour de Dieu est zanange elongo. Amen. Amen. L'amour de Dieu est kotikanga te. Parce que nzoto na ngai soki ekoti na mabele, mais elimo na ngai ekobika na nkolo. Amen. Amen. Et la gloire de Dieu na omona nango lokola Etienne. Alléluia. Parce que l'amour de Dieu eko s'éloigner jamais, jamais, jamais na yo. Nalingi okoma na confiance wana, okoma na conviction wana ya koloba moi je parle, je me promène, je vis avec cet amour que quel que soit quoi qui peut arriver, advienne que pourra, mais moi je suis en sécurité et je suis sûr de celui qui s'est donné pour moi. Alléluia. Ce qui n'a changé le lenge na ngai moko ya kokanisa na ya komona na kokoma différent na bato misusu. Bisika, les gens vont commencer à pleurer, à se lamenter. Moi, je vais louer le Seigneur. Alléluia. Je vais commencer à louer mon Dieu parce que azali nange longo. Amen. Et la Bible dit eloko moko te ekotelema liboso bomoi na ngai evandisanga na se. Ezate. Alléluia. Il dit nul ne tiendra devant toi. Nil mutu moko te akotelema liboso na yo. Mutu moko te akotelema quel que soit quoi bavant ekoya. Mupepe koya ekoningisa. Batempete koya eko bouleverser makambo. Mais yanga makambo. Yanga vie. Et ils allaient bouleverser te. Amen. Alléluia. Amen. Eko ningana te. Car les rochers là. Amen. Alléluia. Amen. L'amour de Dieu qui est Christ est là. Akolongwa te na kati ya bomoi na ngai. Amen. Amen. Cet homme
où alakisi cet amour, l'amour envers son fils qui était sorti na kata lignée. Alobi non, c'est fini, na lembi, na ko continuer sous ko vivre na yote, je dois avoir mes affaires, mon argent, na kesa la vie na ngai. Mais le père, bien mi katika ki akende, il regardait toujours son fils parce que ayeba ki mwana ye. Alléluia. Parce que ayeba ki koye koya. Ayeba ki il y a pas de l'assurance hors de ma maison. Alléluia. Or Dieu, libanda na nzambe, il n'y a pas de l'assurance. Libanda na nzambe, il n'y a pas la paix. La paix, il n'y a que Jésus qui donne la paix. Alléluia. Amen. Parce qu'il est lui-même la paix. Amen. Donc, nakoki ko luka yango libanda ya nzambe te. Nakoki ko kende or nzambe te pona kende lukango. Ce qui fait que le papa connaissait azalaki wana kokengela toujours mwana ne na nzela atala ndenge mwana kozonga. Cet amour etikaki mwana ote ebandaki kolanda mwana bien que akende kosala okende kosala, mais ntango azalaki convaincu que non na tikinda kwa lipa na ya koluka lipa koto non, il faut na zonge pa tata na ngai. Je ne peux pas continuer à kolia biloko na bangulu. Je ne peux pas continuer à vivre à komela mai na bangulu. Non. Chez mon père, même les travailleurs naye bazaka traiter le kolanga na traiter. Alléluia. Azonge pa ina tata. Na lingi to comprendre que cet amour eza ponanga eza wana. Amen. Ngana simbango. Malgré les difficultés koya, mais ngana comprendre que dans les difficultés Dieu est là. Alléluia. Parce que s'il n'y a pas de difficultés, tu vas bandeni ke ya zanzambe. S'il n'y a pas de problème, tu vas bandeni ke ya zanzambe. Alléluia. Si na kute na makambute na mona luboko, na mona mone na nzambe ndenge ni. Na osala vie lokola batu nyonso. Onga na batu nyonso te. Alléluia. Nga zali mutu ona bandako expérimenter la gloire de Dieu du jour au jour, nazali ko vivre na kata bomo inanga parce que nazana ye, son amour est là et otika ngaite. Na ina lobana ndeko moko koloba quel que soit quoi, quel que soit advient que pourra, nazala sûr na yeba que Dieu a ko abandonner nga ata mukolo moko te, son amour est là. Amen. Et ba oyo nyonso ba pesa bomo ina bango epai na nkolo, ba oyo nyonso bomoto na bango ya kale kufa, batu wana bamonaka nkembo na nzambe. Ata babandiko bambe mabanga lokola Etienne atomboli miso likolo, abandiko seka, abandiko tonda nkolo parce que akomona la gloire de Dieu. Alléluia. Amen. À savoir, après cette vie, il y a une autre vie qui nous attend. Et sans cet amour de Dieu, il n'y a pas si poto mona to simba bon moyezo zela bisolobi. Amen. Le monde passera. Tokoza na ba projet, tokoza na makambo ya ndenge na ndenge et kotika lekoleka. Ceux qui te s'accrocher dans cet amour, to simbi cet amour qui est Christ. Lobi na biso eza glorieuse. Alléluia. Amen. Plus que lelo na biso. Na lingi to comprendre nango que lobi na biso eza lobi mususu. Mpo ete lobi tango ba calamité ko beta lobi tango makambo bazoko maîtriser te ko ya lobi tango batu nyonso bako kima. Menga na ko vivre la bonté de Dieu, na ko vivre son amour na kata bomo inanga. Puya kotika la kokimanga ata mukolo moko te. Amen. Na yeba ke soki na kufi eke place bacha nzoto oyo eza mabele na morgue eza te na wabima wankusu na ndako na bisika na kozala mwasi na nga azala muta liboso aloba to kimisi tolongola ye. Alléluia. Mubali na yo akozala muta liboso aloba non il faut akende. Mama no akozala muta liboso aloba non moi to va ne boezate.
Mais Christ a abandonné te atako bankuso ebimi parce que Lazare bankuso ebimaki bande kone baboyaki babi que non c'est fini mais Christ akendaki kobimisa Lazare na kati na nkunda. Alléluia. C'est cet amour là yango biso toza nango yango Christ aza nango envers biso yango Christ aza nango pona biso. Nalingi o comprendre yango l'amour que tu as pour tes enfants. Oyebaki ya Christ eleki wana. Ya Christ eleki. Arti côté. Cette assurance arti côté. Azano elongo. Arti kosogi mukete. Mais ce que moi je vais faire c'est quoi? Oh il faut ça les années. Yako simbaye. Yako simbaye. Parce que alobi attends là zala wana kaka. Naza wana yo pe zala ka wana. Soki yo longwe nga naza na ka wana. Tango ya kozonga okutanga pe ka wana. Amen. Alors ngana longwa te nazala kaka wana. Na simba kaka wana afin que wana nde la gloire de Dieu et komoni samanakata bomo inanga son amour. Batu nyonso bakomona yango. Batu nyonso bakomona bilembo ya bolingo na nkolo na kata bomo inanga. E batu wana bakotatu la kombo ya Yesu. Tokangi miso na biso tosambela. Nalingi yo nkolo nakosonela na bomoi na ngai nyonso nakolanda seyo kolwa lingi biso tokende nesengo na kombo na Kristu moko solo tokende soki mopepe mabe nakotala seyo nakosimba kaka kombo na yo Yawe na elikya nanga nakozwelonga na kombo na Kristu mokonzi. Tosambeli koloba merci pona maloba oya lobeli biso lisusu mpe kotika bomo na biso na maboko na nkolo koloba nzambe sunga ngai ya solo ta ezali difficile ya solo apostasie koti na mokili ya solo batebele bazali ko abandonner la foi ya solo batebele bazali ko s'éloigner na kati na vérité bazali ko kende bisika o bakoy ko kende o ezo sepelisa banzoto na bango mitema na bango ezo sepelisa bango mengai nzambe na vanda na présence na yo na kati na yo na bisika o anima na ngai molimo na ngai kobika eno nzoto na ngai bika na komo na esto sambeli epai na Yesu nde na kabili susu bomo ina ngai ta eza tellement difficile na mokili oyo na makambo ebele ezali koleka mais une chose est vraie que okotika ngai te otiki ngai te oza na ngai elongo solo merci pour na bolingo na yo ezali ko se révéler lisusu na kata bomo ina ngai na temps difficile on azali ko vivre na temps difficile on nga nazali mokonzi na temps difficile il y a plusieurs accusations na temps difficile ces gens-là peuvent avoir raison l'agneau de Dieu mais une chose je sais c'est la croix olobaki il a effacé l'acte de l'ordonnance nous condamner ezalaki ko condamner ba vie na biso effacer ka on ekoloso oyo bana ko tia biso en accusation Jésus oyo bana ko pesa raison na kaya satana ya munguna na kaya ba adversaire pour ba christifier biso nzambe pour ba beta biso pour ba bomba biso ba bamba biso mabanga pour ba bimisa biso nzambe en public l'agneau de Dieu Yesu aki ko effacer c'est comme cette femme l'agneau de Dieu on nzambe azalaki adultère nzambe tata na ngai nzambe bakanga ki na ngo nzambe en plein acte
action. Les gens, elle ne pouvait rien faire. Elle ne pouvait rien. Elle méritait la mort. Elle méritait la mort. Cette femme méritait la mort. Mais tant que poussana qui bayaki na epa na yonza basana kerere. Il ne savait pas que l'amour existe. Et l'amour supporte. Et l'amour nzambe tatanangai effacaka. Oui, Jésus. Oui. Oui, l'agneau de Dieu. Dans cette femme a eu grâce parce que toi, Yozali Ngolo, azaki grâce, Seigneur de gloire. Abika qui a s'échappa qui ne lokoyo. Parce qu'elle s'accrocha qui na yo. Parce qu'elle simba qui en kolonangai. Aviva qui l'amour na katabomo inaye. Cet amour qui était Christ. Nzambe atakutu. Ezalaki prévu babame mabanga. Mamba kesu mabanga. Takufa qui lisute. Parce que l'amour est s'imposa qui l'amour est loba qui l'amour. Nzambe ezaki maloba. Na katekata bomo inaye. Oui, Jésus, que cet amour, Nzambe, que cet amour, l'agneau de Dieu, quel que soit Nzambe, Tatanangai, Ezomaloba, Natina Bomo Inanga, Ezomaloba, Nzambe, Natina Libota Nanga, Ezomaloba, Nzambe, Natina Ecclesia Nayon Nzambe, Natina Lingomba, cette bergerie, que cet amour, Nzambe, Ekotika Bisote, attaque ba montagne eko limwa, attaque ba colline eko bouger, attaque eko déplacer Nzambe Nangai, mais cet amour eko déplacer. Et qu'on déplace, comme on a toujours quoi agir. Na katikata bon moyen abisso. Tika cet amour que toi Christ au agir puissamment. Na kata bon moyen abisso. Au confondre les gens Jésus. Au confondre les âmes. Tant que tu vas remonter qui va colline et qui mime. Tant que tu vas remonter qui va montagne et va bouger. Tant que tu vas remonter qui va effacer la nuit de Dieu. Bangono se va causer pela bakoloba. C'est fini. C'est fini. Mais après un temps, va remonter à la gloire de Dieu. Va remonter à la gloire de Dieu. Oh le soleil brillant. L'étoile brillante du matin, élevé à jamais, élevé en éternité. Merci pour cette confiance, Nzambe. Oyo renouveler du sous na kata bomo ina biso to renouveler du sous nzambe na koka maloba oyo elongo na yo nzambe, quelle que soit la maladie, quel que soit quoi la biso nzambe, mais nous savons que ton amour est là, ta grâce est là et to komona nkembo na yo d'une manière d'une autre na bomo ina biso na kombo na Yesu au nom de Jésus. Merci Adonai pour na moma kitoko maloba oyo olobeli biso lisusu ekobima lokola tolobi baje ekobima na lolengi wana nzambe, mais nous savons une chose, que tu as été toujours derrière ta parole pour l'accomplir. Merci Jésus, merci malgré nzambe quand même la montagne qu'on s'est éloigné, quand même Dieu de gloire la colline qu'on a bouger, mais ton amour envers nous qu'on a bouger. Alléluia. Quand même que situation difficile nzambe qu'on s'annonce na mokili, quand même que temps difficile les années 4 na scène moi oyonkolo et tous allez que vivre en go ba calamité, ba maladie nzambe ba épidémie la nom de Dieu, mais ton amour nzambe ezali toujours wana, ezali ko protéger bon mo inabiso. Oui, ton amour protège nos vies. Bolingone ezali ko protéger bon mo inabiso. Bolingone ezali ko protéger biso face à la calamité. Bolingone ezali ko protéger bon mo inabiso face à la maladie. Bolingone ezali ko protéger ba vie na biso l'agneau de Dieu. Alléluia. T'es donné en sacrifice nzambe. Oh Adonai, batwana karabana ko kende ko luka bangombe, bana ko kende ko luka ba meme, bana ko kende ko luka parce que ça ne va pas. Ça et bana ko simbate. Tikala kende ko pesa na tumambeka parce que ma pour ma kambo kende malamu. Lelo nzambe tu t'es donné toi-même en sacrifice pour nous. Et là qu'est-ce que natango biso to mona makambo zo kende malamu te. Il y a quelque part quelqu'un qui s'est donné, en sacrifice pour nous. Au lieu que biso to kende ko sacrifier quelque chose, il est là en sacrifice pour nabiso. Et cet amour, oui, kenda en sacrifice pour nabiso nzambe. Ezali solution ya makamu nabiso na tango oyo bato nyonso bazali koluka bazoko zwate. Pambola ma jamais parce que tu es là. Otika bisote, okabandone bisote, na milliers à nyonso tokozala. Nzambe ko abandonner biso. Et atamuke okabandone bisote Seigneur. Alléluia. Cet amour elandaki nzambe batu nakata fournaise nzambe tata ardent. Cet amour ekotaki nakata moto, ekotaki nakata moto mutakufa ite. Parce que l'amour était là-dedans. Et étouffé moto, et kangi moto, et kangi nguya ya moto, zikisi moto te. Alléluia. Cet amour, nakata moto nzambe, otika ya moto te. Nzambe la kisi ke biso, quel que soit, nakati eloko tokozala, quel que soit
ou Saint de gloire okanga minoka lion bazana makoki ya kolia moto te bazana makoki te nzambe cette maladie avec vague o ezali koyoba lobi ke ba ko annoncer delte koya nzambe ekozana makoki ya kolia moto te ekozana makoki ya kosimba bomo ina biso te parce que l'amour est là, l'amour est là, l'amour est là. Bolingo ezali wana, toi Jésus tu es là. Na kati na biso nkolo muta bela ne maladie muta sala nini nzambe mais l'amour de Dieu est là Seigneur de gloire et là qui c'est la guérison divine ezali partage abomo ina biso la guérison divine ezali vie na biso tozali ko vivre mikolo nyonso na kombo na Yesu na bebisi miango ya satana na katikati na libota na yo na bebisi miango ya satana na katikati na eklezia na bebisi miango ya satana na katikati ya bana mabota na biso na kombo na Kristo Yesu. Alléluia. Tokobima ba victorien lokola tobima ki déjà na kati ya ba vague nyonso yote koleka tobima ba victorien pe toko continuer kobima ba victorien parce que l'amour de Christ est là pour nous. Alléluia. Tu t'es sacrifié sur la croix okufa ki trop jeune nzambe po biso tozala na vie Jésus. Tozala na vie l'agneau de Dieu pour na to vivre lisusu pour na tozala na vie Seigneur de gloire. Alléluia. Okufa ki pauvre l'agneau de Dieu pour biso to vivre la richesse de Dieu na kati ya bomo ina biso e bato batato la kombo na nkolo Kristo Yesu. Merci Jésus parce que balatisa ki lingwanda mamatiso ne kulusu la mort moko liwa ya soni po biso to kufa lisusu soni te biso to kufa soni te l'agneau de Dieu kotika biso to kufa soni te parce que yo kufa ki dia soni pona biso. Alléluia. Pambola mapona mukona lelo. Merci Jésus parce que ozana biso elongo. Tika semaine on a maboko na yo nkolo. Eza la semaine otokomona le merveille de Dieu. Eza la semaine oyo nkembo na nzambe ekomoni sama ekozala palpable la de Dieu na katikati ya bomo na biso e batu bakozala confondi na tina ba sujet ba vie na biso na ba domaine nyonso na kombo na Kristo Yesu. Pambola ma jamais bandeko na biso bazali na mobembo nzambe na mboka ya Afrika na maboko na yo zala nzambe longo na bango tika loboko no ya nguya emonisama na kati ya bomoi na bango lolenge nzambe oyo kendaka mpo ozongaka na bato na kimia nzambe wana okendaki na bandeko na biso okozonga na bango na kimia koleka mpo babatelami basimami epai na yo na kombo na Yesu mabota nyonso na maboko na yo nkolo bandeko bamonani te ezala nzambe longo na bango mobombi mpe mobateli nde yo mbala nsima tokutana susu tous ensemble mpona koeleve ton seno na kombo na Yesu ozali mokonzi mpe mobikisi ya mabota nyonso mpe tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen.